Après que Mouta n'est plus dans le pays, à qui carafouille d'ici Douana? Qu'est-ce qui se passe? Que Mouta, André, que Mouta Yango, Améli Pédiamba, Améli Maïte, Yé, Mouta Tega Gizandu. Na Mundele Wana. Soki ya sani, soki ya sani. Kimbuta yo mtu teka gizano. Lelo tiki mbulu na zandu. Marché central babenga ya kapitali Kimbuta uzipenza kuraje oteki. Oteki li Libane. Bataki se binyonsu na Libane. Siko lelo uzuinze leo kimi oke okay, hii Afrika Disede. Afrika Disede oke okay, salani. Zonga ogota prizo Andre Kimbuta. Oya ko zongi sambongo ya Mundele. Oyo yo zwaki. Tolo bake batutu basala na kabila bazaba malfeter. Surtout ya Andre Kimbuta wana. Yepe abumisa ebele. André Kimbuta uzo mwana wana. Azamu yibi pe ya kala. A detourné combien ndika muna uti kolobao. A keko zwa mbongo na bank 4 millions. Ngo bila ya boya kuti 4 millions ane zate. Nani mtu agenda kuzwa mbongo ane za Kimbuta. Me masolwe silite Kimbuta. Uzo pata mbongo zo kenda Afrika Disede. Yaka ko silisa au. Silisa au. Yeba ke ba fonctionnaire pe ba funda André Kimbuta. Oyo baza impaye baza ebele na zele ya André Kimbuta. Papa na ebisi oboy. Nzambe ndati ndi fache. Pwa tobi kandege tobi kiboy. Pwa tangu ya kabila yoko lo belandre André Kimbuta ndene na zolo. Ero yu basi ba toki biso awa. Usio mune jipa mwe mwe mba kangi biso. Libele bo, boli mwe. Bali mwe sepe ebele. Yangwa azape na azana ba krimi pe ebele woko lo bate. Batuana nyoso, ba weli la kimbongo, mabumu na bango, na ya bana na bango, na kusumba ba imeble kende ko tia bana na poto, ba liaka bien basa kana na mbongo. Bazala yuko sunga kongote. Siko yu kula mutu ya tu droa ye. Nde yango bakomi ko kima bambangwan bazo kima yete bazo kima boloko me batu bazako tia tembe Roger Lumbala kangami ndenge bakangi Roger Lumbala nde pe okoyo ka butwa lelo bakangi mususu okoyo ka pe lobi kuna bakangi mususu eza bongo eza yo nanga ite bambe banango basala nete ye Roger Lumbala etikala makomi na mikanda yango ba landela bango moko moko bakosila bakanga bango nyoso siko bazo kima pe potu na yo kiba okende potu te baki mapwana ba ye bibanda bakango Roger Lumbala yango ale oyo ka gaza Sorobero period on ta yogi bakangi Roger Lumbala oh na komiko songa na Congo ah me yogi ndaki Afrika Disede obel o yogi siko bakangi Roger Lumbala oh na komiko songa na Congo ndo sa ya ya soyez le bienvenu notre chef de l'internet batnyoso bazuli bakuye ko na biso si votre chaîne la merci ni moment Alvin be appel la voix céleste merci na confesse au bosala kabiso isa muka mna bolinga ming ezaka ya Mr Cop na magazine na bino yoka bas tang bomuna kanga ilomi na ngai c'est à dire que nous sommes en direct de la République démocratique du Congo précisément na Kinshasa la capitale devant temple de la démocratie à on a IDPS place web tobeta la masona ba imbo ka pesa ka actualité politique j'ai le réel plaisir de recevoir pour vous pasteur Ali na nete ko tira ba décortication la actualité politique amboka na biso restez branchés bo s'abonner pas makamolo ba telime belé le tobeta masolo par rapport à santé à mon amboka zara soubero bo so ba gété wa beli bo so ba kufi a on ne ba ko masolo sur le restez branchés André Kimbuta il a travaillé plus de 10 ans à Kinshasa awa il n'est plus dans le pays en cas d'Afrique d'ici. Quel est le complot qui se passe dans l'Afrique d'ici? Parce que l'autorité congolaise va comme qui m'a gagné en cas d'Afrique d'ici, dans l'Afrique d'ici. Restez branchés, tombez ta main sur le haut. Merci d'avoir tout balayé. Rabiso, tu es Rabiso, magazine Yoka Bas. Congo, l'Isanga, Gion Lomi. Merci, allez écouter la chanson. C'est une chanson qui parle de l'autorité du peuple congolais. Mon bal à peine, avant de commander, nous permet à refondre la caméra pour te bander. Connu sur Bazo, dans Rabiso, pas mon invité en Raya Lelo, pasteur Ali, n'a pas été ma solo par rapport à l'autorité politique. Mon amour, Kambote. Bote papa nangai. Voilà, et moi j'entends pas dans ce bateau là. Oui, oui, na sepela kana yo base, yo ka base na sepela yo makase parce que base c'est-à-dire yo ka base ndé bilé na biso to lia ka mikolonios. Yo ka base, yo ka base, yo ka base. Bilé na biso lia ka mikolonios yango. Voilà, tout d'asko en kata ben mission na biso, to pesa information ba imbo ka bazon na biso. Santé ya mon amboka azara sur biro. To ba ki ya kimaki alonwa kimboka kenai na fulisi, ene ko se faire son mais le to to ka basi tout le public. A kufi mais to ka pe Sandinesa critique, qu'est-ce que tu peux expliquer à Batignon sur Bazoula dans ce net moment? Merci, Yoka Bazoula, tout le monde en Pasteur Ali, na commune en 91, en 2021, Bolanda, Botalan. Tozali na makasi na ngolo ya Nzambe na ngolo ya Fati Beton. Tozali ntumantu moko ya okutana na beton ba Pasteur Ali. Ya mwana tozali ya. Papa na lina ye bisa yoboye, likambo ezo tala Azaria Soroberwa. Azaria Soroberwa, Azali mercenaire tout d'abord. Azala ki mutu ya RCD Gom. Bayai ko beta libaku ya kokota na mboka na biso
na mubulu ya Paul Kagame bakoti ao mena koyebso bo na mukuse lukula tuzali tito koma na lisolo oyoka esika zali na Afrique du Sud. Okay. Azaria Zoroberwa azalaki numero 1 ya sécurité ya Congo mobimba batutu bazalaye kokufa ye ayebi kope wana Azaria Zoroberwa na gombe awa achanda kumoko lupango moko acha lupango na net église baoko ta net église mais ezalaki église ezaki mitualité ya ba Rwanda na ba Uganda na ba Burundi bazalaye kokota chaque samedi metala moma ya fati beton ibake kokuta basikelet na kati ya lupango wa ozo comprendre nyonso ne zama kile ba kongole nde oyo kaka balobaka bolu bo jitunga chilumbu cha jitunga sitandirwa bolu bo jitunga chilumbu cha jitunga seke likambu ya mboka likambu ya mboka nde bolu bo jitunga likambu ya mboka nde oyo kaka balulu wa balobaka ba mama ba mila pakandai koleka ba papa Azaria sabomisi ba kongole bele metango mopepe ya fache yende tokomi na mama ya likambo yangwana na mutuno otuni tango mopepe ya fache ye ba moni justice oye balobi awo to baby na biso to baby tokota prison puisque boya ko chapper prison ezate mbala moko kamere na boloko ba mesana biloko wana batindili bango kisi na bango kuna na este kamera meli libumwesali nini ezo vimba biso pe toyoki o kamera libumwe vimbi ifo batika yetolobite makambo ya kotika mutuke libumwe vimbi ezate tozo pesa ye to tuba ye nani mundongo Toko baka ye mundongo ako pirije toko zwa pe ba pompe toko tungula ye ako pirije yango wana oyoki zela yoka bas ko zala presete yango wana kamere oyoki silence za na prison toyoko yoka sigo o Azaria se libumu yako vim ezaje na bango Azaria sa kendaki na Afrique du Sud ko luka ba mercenaire ba Zulu bo ba yako kote la fachi Ozola na masolo na zobet na sina lobaki yango yango lisuna zobet telema ba yebi ke bazulu bazaka ba espere ya ki mercenaire ba kenda ki kuna po ba luka ba mercenaire ba ya kosala president coup d'etat ba bosani ke na Afrique ba si ba boya makambo ya coup d'etat sa de ke na union européenne tout ba si ba boya makambo ya coup d'etat na Afrique za susute ba ke kuluka ba mercenaire wana po ba ya kosala mokunzi coup d'etat mais na zo yebisa yo boy ba sala ka mutu coup d'état ou bien ba mercenaire ba kote la kamutu président soki ba peuple balingi président wana te mais soki ba peuple balingi président wana ba mercenaire ba kokufa bango nyonso tala un mois lelo na komona mutu ali boma yeyu azole ba yeli biso ba to maboma mutu ayegi na biloko ali Azaria Zoroberwa siko soki mutu lukula Azaria Zoroberwa abomie bele soki akufi na Afrique du Sud ya biso nini azwe tumbu ya mabe ya salaki pona biso tuno ba kufa kende peza na lifelo akufa voilà na kati yo pete pasteur obipi na ndeko za sube comme si bena kasho moko yo bakuti beskele na kati buna mais toki peke kalef mouton mbiye pe ba tiko porter plainte parce que ba bipi anoko pe batna aner anoko la bat est-ce que yé pe to fond lobi to fond ala tapo zare par rapport ba no sona ba kasi kalef mouton na Azarias eloko mo kalef mouton na zaki numero 1 ya ne yé kutwa salaki na mawate soki ba kangi yo yeba okeyi surtout ba toi de pese basili na mabou ya Kalev Mutondo wana soki ka bakangi yo komi na Kalev Mutondo ye baka pona yo esili yango na omoni bafundi ye ndenge bafundi wana ye pa kozonga prison abo ma pe bele ba preve zali y compris na ba police ya za ko tinda ba police to ko tanga ba komu na bango sima sima mikolo to ko tanga ba komu na bango ye abomisi muto abomisa we rokiski mukende ezanzele ye Kalev wana muto abomisa wi kombata o batumbawa awo bakufa na permanence Kalev Mutondo ayi biko wana asale bisala sala surtout na mboko ebele moya kolobezate yango moni bafundiye bakokangaye justice ezale nde moni pe Azarias balingi ba chape maladi ezate akenda koluka ba mercenaire lukula sonye kangye kuna azui ba mercenaire te nde akobi kokosa wo na kufi wo boy na boy te bizo tuza kuna te twa kuna te batiki la fachi mboka na ye mwana mboka André Kimuta ne plus dans le pays akeka kafui d'ici douana pasta qu'est-ce qui se passe Kimuta André Kimuta yango amelipe diamba amelimaite ye mutu ateka kizandu na mundele wana
asoki ya sani so sani kimbuta yo mutote kagizano lelo tiki mubulu na zandu marché central babenga ya capitale kimbuta uzipenza courage oteki oteki li libanais batax binyons na libanais siko lelo zinze lelo kimio kei afrique du sud oke salani zonga ogota prison re kimbuta oya ko zongisa mbongo ya mundele oyo yo zwaki mbongo ngupe uteki kana biswa tolo bake batutu basala na kabila bazaba malfaiteur surtout ya andre kimbuta wana epa bomisa ebele andre kimbuta uzomona wana azamu yibi pe yakala a détourné combien comme na uti kolobao a keko zombo na bank 4 millions ngobila yabo ya kuti 4 millions ezate nani mtu agenda kuzombo na ezaki mbuta me masolo esilite kimbuta ozo pota mbango zo kenda Afrique du Sud yaka ko silisa ao yeba ke ba fonctionnaire pe ba fonda Andre Kimbuta oyo baza impayé baza ebele na zela ya Andre Kimbuta papa na ebisi oboy nzambe ndati ndi fache po tobika ndege tobiki boy po tangu ya kabila yoko lobela Andre Kimbuta ndene nazolo ero yu basi ba toki biswawa usio mune jipa ngwe ngwe bakangi biso libera bo bolimwe balimu sepe bele yango azape na azana ba crime pe bele oko ko lobate yango akangi ko jelumba na France est-ce que peut-être Interpol te justice internationale ba yuko ko simba bango pe maboko na kata fundi sina batema ma opé na sami sa bango pa Paul sur na komuna bango parce que to yebi ke Andre Kimbuta pe ba sanctionner ba justice internationale ko m'appelle sanctionner a limiter ba ko ki ne soute yo ka base na pe so réponse na bi yanu mbala moko est-ce que yo yeba kike bako kanga Roger Lumbal oyeba kite tala nanu liboso bakanga kintambwe mwamu batiki ye si basambi saki ye batiki ye bayeko kanga Roger Lumbal tanto landela balobini bazo sambi saye nanu me batu bazako tia tembe Roger Lumbal akanga ndenge bakangi Roger Lumbal ndenge pe okoyoka buto alelo bakangi mususu okoyoka pe lobi kuna bakangi mususu eza bongo eza yo na ngaite bambeba nango basala nete ye Roger Lumbal etikala makomi na mikanda yango ba landela bango moko moko bakosila bakanga bango nyoso siko bazo ki mape potu na yo ki bakende potu te baki mapwana ba ye bibanda bakanga Roger Lumbal yango ne yo kaka zaria sur bureau periode ngota yo ki bakanga Roger Lumbal o na komi kosonga na Congo ah me yo kenda ki Afrique sio bel o yo ki sio bakanga Roger Lumbal o na komi kosonga na Congo ndo sa ya ya to ye bisho politique ezande na IDP awa batwana nyoso baweli la kimbongo mabumu na bango na yabana na bango na kusumba ba immeuble kende ko tia bana na poto balia ka bien basa kana na mbongo bazala ko sunga kongote sikoyu lukula mutu ya tout droit ye nde yango bakomi ko kima ba mbango wana bazo kima yete bazo kima boloko omone ata we bakote na nyoso sacré ba ko kota na boloko tuzana yo wala tu beta pe maswali nyoso sacré ya en general o tiko kufa so pe kana fridge de wana o kende ko kutana na kabila ba pexe ba general ba general ba se déplacer makende na kata Lubumbashi ya kutana na Kabila aujourd'hui n'est plus mais par rapport à l'information de Rikie il était le seul auditeur au Tikawa Zaï en vie bato basamisaka Edi Kapen bato pe batumi tuna est-ce que akufi liwe nzambe to kobima liwe Edi Kap kobima ya spuzo Edi Kapen e bangi si bato bayebi ke nde bakangela Edi Kapen liwe musée yango babomi babomi général wala par rapport à ça ah ba zana tumi tuna bien ah bato la na base yango na pe super réponse na bien voilà oyebi Mamadou Ndala akufa ki ndenge nini ndenge nini quoi baye bisaki aboyi kwe kexiste maloba na bango yango balanda Mamadou Ndala babete elas roket oyebi bana Mamadou Ndala bautiko bimakala mingi te dossier wana ezali nazongi susu yango na pesa ipe reponse na biyano base balanda pe general Keyimbi babumaki epona nini po aboya ki kotosa bango yo uza general numero 1 ya auditora ya Congo mokonzi alobi officier avant obi mamboka il faut baye bozokende wapi ye babengi ye na ye mbendre akimi mbangu sa mokonzi aye tango akei kuna bakutani na kabila basololi na kabila azalaki na ye abie nzoto kolongono nde biso bapaster aliao me kokende naye na Lubumbashi okutana na jabolo kuna etango bakutani jabolo ayebisi ye aboyi aboyi kotosa maloba jabolo ayebisi ye azongi yao nzoka sale tango aboyi wana sale deja sangi tango azongi president pe alobi suspension lokula otosi te ba suspendre kaka deux jours wana o moyen zate kobele ba mema en Afrique du Sud moto akufi nani abomie Kabila na likambu yo uti koloba
na liwe na kokanga ya ya idika pen general wana ojitora ayebi atande nga kufitoza pena mutu mususu Rashidi mususu wazaki proche ya Laurent Désiré Kabila azali ayebi pe histoire nyonso edika pen de pe alobi akosanz asanz te me batu bazali bakolo ba vérité awa kobenga na ya Janine Mabunda ngai pasteur ali bomona ki na bilile nazaki na Ibrahim Kabila oyo ba levaka awa tosololi na ye bazwa pe ba image tosololaka na ye makambo ebele ayebisa biso bana na bango nyonso c'est à dire bato bazaka pe mukolo babomaka Laurent Désiré Kabila bazali me edika pende asubiri nde conséquence ya pamba innocent ayebi liwa ya Laurent asali 20 ans ya pamba prévenir me bato babomaki Laurent Désiré Kabila bazali nde oyokaki ye pe edika pende tango azaki na boloko alobaki nini bato babomi muze botiki bango bazotambola libanda ngai bokangi nga botiki nga na boloko c'est à dire azali kobwaki la banane ba europeye ozo comprendre mais yango moni facha yemba la moko deza ale edika penda libanda mais vérité ko yebana na muto abo maga basumbisaka Laurent Désiré na never michopwe bimanye ye bimana kiti bayebi munduki wana we bo Laurent Désiré Kabila yango na bakuti Kabila Joseph nango ah tanga yo bibe basaki we tikali na aeroport wao o yo so mona muto azobosa na bilamba ake nenano liboso bilambe tikala sim nzoka minduki etonda kyao na aeroport bazuyango nyonso ye zaliao na munduki ya Rwanda oye bomaka lora Richard Muyeji pe akimika ka kindoki wana akimiki ndo mazapirie bakomi kokima ye poli wele ki makasi apirie ye tangwa ke Afrique du Sud bakeka kopo wana tangwa ke kopo kuna atigali koyoka kuna sima o katakata na katanga katakata bakatakata babimi mukolo wango tosalaki emission na biyano au katanga telemi président tindi orde ba sopi ba soda na ba policier so ba kuti ba tousin bo ba kangi bin nini oto ka bola katang katang e comme pays à part e congo e comme pays à part e ko simba te nde yango moni Richard Muyeja yo kuna ba katakata ba tele mi ba tomboki akanga mi pena Afrique du Sud mais bazana ko pe ba sala kona e ko simba te ya ki mercenaire gaga ba yako bundisa fachi pasta pri de lambongo lobi fachi azo ki autorisation ya famille Kabila pour na bimisa di kapena par rapport ba popo wana ngona ngona ezalu kuta évêque munene ndi wana zobuka lukuta ata yomoko famille Idi Kapen de wapi oye kende ko yebisa président de la république e obimisa Idi Kapen e alukuta mbo atika lukuta ezalinde mikanda nandenge Félix alandeli justice ata liba monique Idi Kapen za innocent nde yango wana balandeli mikanda na yoka ki lelo abimi abimakite lelo abimi abimakite lelo abimi na yebi obanzi e obanzi eloko wana esala ka soki une semaine wo abimi nzoka abimakite titan ba contrôler mikanda na ye sili na ministre ka ko ya justice nde Idi Kapen abimaki libanda bako se e famille Idi Kapen do linga ke ndo bimisi ko yebisa fachi wo bimisi Idi Kapen ya wapi fachi asia lo bake ngai na pesi mukongo na justice esala musala na yango parce que monipe comme si makama ba église tema ya ma parti politique église catholique comme ko soutenir peut-être ba tout susu mais tout monde peut jamais kabunda kende kina ne pas banyo soti mbangiste ni nango soti mono yo zo kende kundula maga mususu minute ne opena moni ese sili pe zo kundo kundoga na zo ebisa yo boy ozamo anonga na boti na zana nona tena ba catholique pe balandanga catholique ezala kana ngwe église te catholique ezala ka politique ba sala ka politique ba ba on politique ko ye ba ke ba sala ba politicien dans toke conférence nationale na nonande président ya conférence azala ginan cardinal Mosem mais yo za évêque yo za lani na politique holan aw toke na Genève aw banani bache pulu pulu chole ambongo na mususu wana nani bango kaka bango na bango lelo so landi lisu mutu ache putu putu mbutulu lisu su makasi ezali ya mbongo c'est à dire na opeso mo exemple nga za ina koko na ngai nga peza ya katolike koko na ngai ayebisa nga lisolo moko bo na bomwana papa moko aboma mutu na zamba tango abomi mutu na zamba wana ba katolike ba koko sabango yaka kotubela yaka kotubela yaka kotubela yoka papa na aboma mutu ye moko na zamba tango abomi mutu alobi ah na ogende kolia komnyo sigoi na abomi mutu fo na tubela siko papa na yebisa ta mutu moko te tango abomaki mutu wana na 1 heure mutu moko na zamba zalakite po akende ki musika ale da 4 heures
bakenda ka église ya catholique wana bake 4 ma mese aboy ko lia communion ay ko ke da luki sang sango na bomi mutu obomi mutu wapi na bomi mutu na zamba obomi ernin sango lobi obomi mutu na bomi papa obomi na ernin na bomi na soso ya yambo tangu soso ya yambo eleli nde na bomi mutu obomeli wapi na zambo kundi wapi na kundi na seance te ya yambila so kitoke yi na koko mona sika ngo kundi mutu wango alobi so kitoke yo bake nde bo ba tala bo ba moni mutu sango alobi kasi fuka mana bungisa ma, masumo na yo nyonso elimi sama tangu mutu afuka sikoyo bazongi na mboka tongo aneleki tongo eleki 5e jour bakangi papa na 4h sango ake ko yebisa ba soda bo mi mutu ake ya like sina kor papa papa ne c'est à dire sango ba sang catholique za kana ngwe église catholique ba sala ka politique nde o moni pe na États-Unis François o ya babola oyo auti ko ndima mumbali na mubali babala na mwasi na mwasi babala na yango ne kwe si trompe kwa trompe bo yaki mwasi na mwasi babala na mbali na mbali babala mais François yeo François babola andime loko wana yango ana ekwe si trompe c'est à dire catholique ba sambela kate yo so ke na catholique au moins penza catholique ba sambele lio penza prière penza ndenge zala ezaka ka évangéliste boyina boy esili na butu ba ke cimetière yango wana catholique za église te pananga voilà pasteur bandiko sko ba ba sko maman na makambu inyo sacré bandi ba zila ba ba inyo sacré za vision mu konzi ya mboka o ya tsali pour le travail pour le détriment peuple congolais pour l'intérêt peuple congolais mais tomoni mbutu mutu kuna mama ba ka des charges bandi ba tel me bele qu'est-ce qui se passe na kata inyo sacré pasteur inyo sacré za ya lelote inyo sacré za ya papa echeri chisekedi wa mulumba mutu abandaka inyo sacré na 92 kaka bambemba oyo ba papa na bango na bamsusu mbutu mbutu inyo sacré ona kaka musengo yo tangi katolika oyo batu mabe kaka musengo katolika oyo batu mabe si musengo nda zalaki wana inyo sacré sale lokote ba deraja papa echeri inyo sacré kotimai esili ndoka na biro papa echeri ba archive zalaka kune belebe tampe mukonzi ya lobite ngana ko sima makila te maboko na ngeza pembe il faut na benga tous les congolais bakota na union sacré ndeyo yo kaka ke mukolo yi de pesa zo pouvoir li ça c'est l'élite batu bakufite ye pa liga ki biloko ana toke na una union sacré batu bakufate toke na silence a pesa batu misala to vivre nde a bengi baya me balinga bengi baye ko bima ba en grand ah Moïse a bimi en grand o pesa ngai assemblée Moïse yo bundi na yi de pesa biso to bundi 37 yo za gouverneur ya peperde. Vous avez gouverneur à peperde. Au sali magie, ya ko yebisa kabila 3 penalty. Pa kabila alo bakende ko vanda simana ko yakozo. Ba kamele yon comme camere. Ba kabele yon de moni elo ko zo le kawana. Mana inyo sacré. Eza vision ya mokonzi ya mboka na zo yebisa yo. So ki ba tie black a ko disur parlement. Na a ko disur lango to zonga zero. Ba secrétaire général ba ko sala misala papa. Ba député ba komi ba chômeur lokula yon ngai. Ozo comprendre. Fungula ya inyo sacré ezali na Félix Tshilombo ye moko nde oyoki Jean-Marc alobi awa makambo ya woto kabula kato wowe ya kosenga fulani songolo ezate babebani a partir ya wana ozo comprendre puisque biso tobundi pendant 37 ans de lutte bosungi bisote bosalisi bisote biso moko lelo tozwi pouvoir to tobimi ba ingrate to bengi bino me boko mikoya na imposition est-ce que ezalaka yo Moïse ozaki pe perdete ozaki gouverneur obo mape ba kombata ya ide pesa na katanga ukanga ba musu kosa ba una bologo Jean Pierre Bemba papa eche na ibisaka kokota te ba mindele bazana mo na mo president na ba una poche aboya kat akoti prison onza lelo aye ayawa akende koya obo pesa nga defense nani ako pesa defense toko pesa te ya ona pesa pena biano kuna toko pesa elo kote nyonso ezana maboko ya Fatshi Beto batika black ezala ba TV mikai ba oyo bazoya ba Lambert Mende ba goika sanje ba tutu bazoya ba député ya FCC bazoya mbangu wana ke ba oyo ko kabula kato awo msalo ni zake fa ili pa na raison to ta deuxième grossesse ko tanga ko tanga mtu wana te ko tanga mwana mboka wapi oyo bi village natal ya yafayo kabila kuto alobi village natal na ngai kabila village natal no le village natal na ngai chinga kati chinga kati chinga kati ba yeko tu na wewe Azaria Sorobero village natal no village natal nga lemba super ah sikoyo village natal ya fayulu ezala kawa sénégalais alo bagi ke alo bagi ni union sacré existe deuxième grossesse ya FCC bazi yoka kolanda ka fayulu te alo bagi atoke na machine a volete etikali 4 jours ya toke ndelection ayeko ndim ayao vérité des urnes yemoko
ayawe o dialog mutu wana lela ka minoko soki 1000 na munoko na ye yo ko landa mutu wana ko ku ipema ka muna yete ya ko lobela luka mwenyo sacrete ye azolinga azala opposant mais ayebi ko zala opposante po yo ki ke soki oza president opposant o bando ko toucher 60000 dollars par mois nde lo ko azoku fela yango wana mais atika buzo bavan na injo sacre ya yenin etalie na nini ya ko sala ville morte ya ko sala marche ya ko zala opposant ko bandela wapi. Et le côté, il faut le vendre à rien. Quand c'est comme on a. Voilà, pasteur. Tu as vu qu'avant Jean-Pierre Bemba, Bakuta Nana Fati Awa, à Kindegi, il y a le monde à l'Équateur, à Kindegi Tina Lubumbashi et pas Moïse, bon, on va se voir, ben à Kinshasa. Est-ce que Bakuta Nana Kabila, comment tu peux en consoler là? Parce que tant que Baki Libo, c'est pas mon consommateur, Baba qui va travailler pour le peuple congolais. Mais comment tu vas sous Awa, comme Makamouté, Bakabou là-bas, Baba Zoba Parti, Baba Zoba Parti, Baba Zoni. Est-ce que tu penses que si Kabila, Père Anna Sema, comme nous sommes là, c'est un Abisho, Bapion et Kabila Bazaïbe, même. Mais on va pas pire. Oui, bien même batte kaka bukunzia pona mbongo. Na 1 plus 4. Na zo yebisa yobo. Kabila azo kende. Oyo nyo sa zo bunda ke azonga na pouvoir akozonga tendenge Sassou Nguesso asala Pascal Lissouba na Brazzaville. Eko sala ma awa te na zo lo ba mikolo nyo so eloko wana. Tango Pascal na Denis Sassou Nguesso ba ke na election. Pascal Lissouba gagné Denis Sassou Nguesso. Kaka mobutu oti ka pouvoir lokula mbashi bo ndene. Mbala moko Sassou Nguesso azongi sur na kati ya capitale Bitumbe bandi. Akimisi Pascal Lissouba azongi na pouvoir. Mais awo bas balinga basala bo rwana awe ko simana ngote. Kala mingi te mukonzi président Union Africain. Sigo yo ko zila yewa. Na février déjà mukonzi ya Union Africain. Et puis na Grand Lac na Sadek tout baboya coup d'état. Kabila mandat 18 ans c'est s'il y a qui n'est pas de gouverne. Alex attend pas. Pasteur Tolinga qui Union Sacrée banda et ça la marche mais jusqu'à présent les premiers ministres Kambo Kanabiso démissionne à Tozela ou Tozela ou Batembele si le loi démissionne à Kati. Est-ce que tu penses même qu'il va démissionner? Base, le coup si on nommé formateur, il n'y a pas que le premier ministre a une étiquette. Puisque mes colonies sont formateurs à Salaka Moussala Naï. Mes colonies sont yo, battu le coup à Salaka Moussala. Cherchez à nous comment on a eu un saïo. Oui, le coup là-bas, si on nomme un formateur, il n'y a pas que le premier ministre a eu un saïo. Et il y a un saïo a démissionné. A démissionné. Aza souda na impacte kune lo côté. Atika le étiquette ya pamba. Na zo ye biso ke. Suka suka a ko démissionné na ye. Elunga elunga mbé lo côté. Voilà, rapport ma ping yango liste du tel mebele. Tu penses aussi que ba tona New York au ba travers pour un crime contre l'humanité ba tangisa makila ba na muka parce que na est ba na bota matile lo bitumbi si la raté. Tu penses vraiment qu'un jour c'est tous ces gens là seront vraiment aux arrêts. En tout cas, félicitations. Na ye bisa ki yo muto tuna ki ngai ba kangyo roger lo bal. Ba kanga ki pona ni. Pona ni gambo uti golo ba uti. Pona mampinga. Ba tutu ba simbi mbeba na mampinga. Ba ko kanga ma. Ata komi na mbulo nga na komi na ngone ya 91. Ba ko kanga nga iso ki na simba ki makila na sala ki mbeba ba ko kanga. Ba ko kanga ba tutu. Ba pika ba ko tike lu mutu mo ko te papa na zo ebiso. O moni fache. Ta ke na pouvoir ba mindele ba ko comprendre te. Ba zo comprendre. Ata ndenge ba ko ne jungluke jungluke. Me ba zo comprendre. Ezala ki awo. Kabila apesi ba député 50000 dollars na lupango po ba lukile majorité et quoi ntamwe mwamba uti ola ka ba sénateur mbongo wao azo pesa bango 100000 baza 80 ako pesa 100000 dollars et lo côté ye kutunde ye sinde deuxième après Kabila c'est ye mutu aboma avion ye bina ba travion kona bango no si mutu mala mwaza te bako kota ka prison parce que lo pas souka peut te mettre sur pour na bana mboka lo kwa souka que soit souka par rapport à IGF Bagueba ça la enquête pour na dossier Bukangalozi. On a vu que la République a perdu au moins une affaire de 502 millions. Ok, si le dossier en haut, il y a une enquête sur modalité. Alors que Batouana, il y a un bien en cas de Moka, Batouana, université en Moka. Alors que le peuple congolais est en train de souffrir dans l'Est de Batouana, jusqu'à présent, rien ne s'est fait. Les gars, je suis en train de faire 500 gars. Nini, pas ça. Au moins, au moins les batouana, la minute au banan bon et belé, mais bah lia foufouté. Bah son fandate, bon anine, puisque bah dossier wana, et ça y belé, oui, bili gang, li gambouya bougangalos, et ça lia matata en pogne. Allez bon et belé, plus de 200 quelques, 250 quelques millions de dollars. Et ça qui 205 millions, 205 millions de dollars. Oh, il m'a tamponné, bah oui. Mais bah utiliser. Va utiliser entre 85. Va utiliser 85. Oui, nous, tu es Tigali, Badame, Likamouane Zali.
ba fente biso o na bukanga lozo kuna tozo che bangombe nzoka bayaki na ba Rwanda na bangombe ya wima seke yo bando bota masomo na ngombe wima seke bayaki na ba mercenaire shiko bazawa ba mercenaire wana ndio mwana ki bakoma ki batwa maboma oyi bazalai kutambula tamula ligambu ya bukanga lozo bakukanga matata mponi nde na kabila batu balie mbongwana likambwana mbongwana pe bake ko bomba ona free decid ba sud africain pe bakotina likambwana koka kolobateke makambo elali exemple zaka ya Roger Lumbala yo ye bakite ba kanga Roger Lumbala matata mponye sigaza wana ye pe moto pe la ina masute ba ko kanga voilà nous sommes en direct de ba chaîne no linga ming alvini me appelle la voix céleste mais maintenant qu'on fasse pour ça la rabiso passe ta bande ko batali yo peuple congolais balandio si les gens peuvent retenir quelque chose na passage na yo vous mais alléluia ma chaîne biso ba retenir ni baba tele li solo na tozolo ba batu tu bazo ya pona ko bundisa Felix ba ko kokate weza moma ya Felix Felix azana ye bien aligne tous les mots poto bong sambok me baninga bazo ya mitema mabe mitema mibale oyo inyo sacré ekosimba nango ba koyokisa masoni me oyo pe bazo calculer po babo ma Felix ba ko kokate puisque Felix azana mwana nzambe kusena na ye za bible na ye awute ko bimana mabonde ya 3 jours ao ba moni yango et puis eloko epesa ka Israel force ezali base bitumba ya Israel ebundamati omona kisoki Moïse maboko lingele mba baye batomboli maboko bo ti basili er telemi basisi guerre yango wana sima uzomona base nde force ya fachi yango wana o to benga beton beton c'est à dire base ko sa Genève o nyoso bisala sala bazo sala no batika na bango Félix Azam Mokonzi, onza ba poni ba peuple ba poni akosunga mboko tina suka. Voilà. Non téléphone ba direct ba sipeli na yo ba ko ta contact na yo ba ta ba question tous na tuni yote ko pesa ba ngwa information. Na pesi ba tu ba ola na monde mo bibabo za ebele mbote. Na pesi Mokonzi Fati Beton. Mbote zala na courage bi kampiko zala mwana mobali. Baze zali sima na yo. Ko botama mobali okoteka na ka mobali okokufa pe mobali. Nga pasteur ali mutu na tindiro message wana. Na PSP mama Denise Jakero Mbote banda tuta na matadi tilelo na moni yo lisusu ma première dame et raisonné pour la pasteur Ali voilà, tozali na base numéro ya téléphone ezali 243 plus 243 9 91 30 87 77 plus 243 9 91 30 87 77 pasteur Ali le UDPS nazala kananga ka na baza na komi koko likoko 91 na deyage ndembo bonanga yao merci na batinyo so bazuli bakoko na biso restez bon sur votre chaîne bo s'abonner et ça exacta Mr Cop to bolinga kamboka bo soutenir magazine yo ka base bo soutenir ba pasteur Ali parce que bitumoto bananga ka la toto mla toujours mboka toujours en avant bo ba bo toujours informé en temps réel par rapport tout ce qui se passe dans les pays merci na donc comment nous va la peine même on se trouve au prochain numéro toujours si même plaisir même ambiance et le ngona Arnaud Kaman de toujours mon bal la paix mais ma casse na yonde ma beaucoup trépied bye bye. Le temps passe et ne s'arrête jamais. Alors réveille-toi mon ami. Et tout ce qui nous quitte chaque jour, laisse que cela nous serve de leçon. Car à chacun son jour, à chacun son tour. Peut-être demain sera ton tour. Alors réveille-toi et prépare ton âme. Car un jour, un jour. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour des départs. Yeah. Tout s'effort avant nous, non plus l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié. Ni nous laisse le temps de faire nos bagages, que de tout mener. Le temps passe, le jour s'envole, ça va si vite sans laisser de traces. Laisser de traces, comment faire pour l'arrêter? Car il nous amène vers le jour de départ.
tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié. Il nous laisse le temps de faire nos bagages et de tout amener. Il s'en va seul sans nous. Faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Perdre son âme. À quoi bon tout gagner, mais ce sera que vanité. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser. Moninga, verser le sang de l'autre, si demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser. Moninga, verser le sang de l'autre, si demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. Où tu rendras compte devant le Seigneur toute ta vie sur terre. Après avoir tout gagné, l'on s'en va seul sans rien amener. Oninga, faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Hey, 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 à quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Vanité. Faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Perdre son âme, perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Moninga, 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 Talatangwe koleka Moninga, Moninga, Talabato bako kende. Ko sala lorendo na mokilo kanisi mokini ango ya yo etalabato bako leka tangwe kome manga tangwe kome ma tangwe kotika moto te mbakulu tuba ya kala basi bakende moninga tala tangwe kome ma Papi Charles Mombaya si akenda kala potango potango zako mema ya Maria si akenda misa mungolo tala tangwe bemi papa de baba si akenda kala tango tango zako leka ale moloto si akenda kala potango potango zako. Ata mubutu sesese kukungwendo wazabanga he asi ya kenda kala tangwe za koleka Muze Laurent Désiré Kabila kenda kala tangwe za koleka tangwe kotika moto te tangwe banga kamokolo te liwa banga kamokolo te abanga kapele kite Abanga kamo tambongo tayo kakape mobola mawate Iwa etangwa yaka Ame maga moto nyoso he Moto nyoso he Tangwe koleka Lengela momo inayo Epana yawe Tangwe komema Lengela momo inayo Mokolo na eko ye Moko kende nenge nini he Le temps passe Ne s'arrête jamais Le temps passe Moninga, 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 tala tangwe kome mai, Moninga, Moninga, tala tangwe koleka, Moninga, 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 tala tangwe kome mai, Moninga, Moninga, tala tangwe kome mai, tangwe kotika moto te. Ngena ngena momo nayo tala bato bako kende usala ndenge nini ye okotikala ebendete okotikala ebende le temps passe ne s'arrête jamais le temps passe ne pardonne jamais le temps passe ne s'arrête jamais ngena momo moninga moninga Tangwe zako leka.
Le temps passe. Oh, Alvin et Béa, t'as la tango et conica. Na bongi sa bon monanga bona nini. Batoba kokende biloko nyonso ekoleka. Na lela lela tina nini. Na tangisa makila na boma batopona nini. Soki nyonso ekoleka enjou. Nabanga kufa pona nini. Soki naza putulu ya pamba, mokolo ezali na koleka, le temps passe.